bande ko bana na Nzambe to pamboli bino na kombo ya mokonzi Yesu Masia to tombe bino penza na motema mobimba suka mbola malamu ya 2019 epi ke nkolo asunga ke mbulo to zubanda ya 2020 to kota ngo penza na lolenge mosusu solo esengeli toyeba ke nan mbula nan esili te eke nkolo aza na makoki ata na mokolo moko ya kopesa biso penza oyo tokokai kozwa te uta mbula ebandaki. Tika ete nkolo apesa biso makasi atondisa biso na kondima pe na elikya po ete tomona loboko na ye pi totatola monene na ye. Ndeko toye liboso na bino kosolola na bino pe mokie mpona likambo oyo tongi kosolola ya Noël. Po oyebi ke uta kala tobandaki penza ntango tozalaki nano na bakatholike na baprotestant tobandaki kosepela mokolo na Noël. Me ekomaki na ntango moko église ya réveil tenge eyoko bima epi bato bakomi koloba mingongo ekomi kobima Noël eza penza fete okokosepela nango te ezali feti oyo eza ya bakristu te eza mokolo Yesu abotamaki te le 25 décembre mingi nde penza biso tolingai penza tokende na makanisi ya bato te to na lolingi ya bakelasi te tolingai mpe kotanga makomi bongo toyeba makanisi na Nzambe ezali nini na makambo etali Noël. Nde omoni yango toye kosola bino ko partager na bino ko kabola na bino likambo oyo ezali te pona ko silisa ko sepela Noël. Mais linka total c'est bino makanisi na Nzambe ezali nini. Mona apôtre Paul azoloba soko na mukana ba korache soko sali oyo ezali malamu soko sali oyo ezali malamu koleka. Donc biso bana Nzambe sengeli to sala ka mingi oyo ezali malamu koleka po yango nde mutekemi na biso penza na perfection. Nde yango to ngeki to solo na bino kolanda na makomi na Nzambe totala penza makanisi na Nzambe ezali nini. Et puis nkolo Yesu ye moko tango azalaki posa na ye ezalaki nini par rapport ya Noël wana likanisa kolo Yesu ezali nini. Voilà tina penza ya kokabola na bino maloba na Nzambe na kolandana na makomi makanisi ya moto te ne na kolanda na makomi to ni toyeba likanisi na Nzambe ezali nini. Moni so totangi mukanda na Nzambe na mukanda ya Yohane kobana mukanda na yambo ya Yohane totangi mukanda ya Jean 1:45 to Yohane mukanda na moko na molongo na tukumi mine na mitano po ezali lisolo ya ndeko Philippe akoko mona ndeko na ye Nathanaël pe ayoka yebisi boy alobi nous avons rencontré tomoni moto oyoyo Moïse akomana mibeko pe basakoli baloba tina na ye Yesu Masia Nazareth mwana na Joseph oyo sango Philippe amemelaki ndeko na ye Nathanaël. Mais yoka suko kolo Yesu ye moko azali koloba nini kaka na mukanda ya Yohane wana na eteni ya mitano Jean 5:38 à 39 yoka kolo Yesu azoloba nini alobi boy alobi et sa parole demeure point en vous parce que vous ne croyez pas à celui qui l'a envoyé. Vous sondez les Écritures parce que vous pensez avoir en elles la vie éternelle. Ce sont elles qui rendent témoignage de moi. Kolo Yesu azesa na bayuda alobi ke bino bozali kotanga bakomi pon bolinga boyeba solo kati na yango nzoka nde makomi ana ezali nde koloba tina na ngai makomi oyo ya banda koloba ezali kaka makomi na Moïse na ya basakoli to baprofete mibeko na basakoli na baprofete yango nde kolo Yesu banda koloba alobi ke makomi ana nyonso eza koloba tina na ngai sikoyo nde tongi toyeba makomi yango eloba nini tina na ye pamba te tozo kolobela makambo mibale tozo kotalisa oyo tobengi Noël na Pâques tongi totala biloko bafeto mibale oyo biso bakretien mingi tokanisaka na yango mingi mpona tina bomoi na biso nde toyeba wapi ezali penza koleka mingi. Mais awa alobi ke basakoli baloba tina na nkolo Yesu soko totala mpe basakoli yango baloba nini tina na nkolo Yesu toke tokozwa mosakoli kaka moko po tozala bino ta mingi te totala mosakoli oyo aloba nini
tokei na ndeko Salomon na mukanda na Ecclésiaste 7 kobanda na 1 na 8. Mais tokotanga penza mingi 1 na 3 et puis toko sauter toko leka mingi kotanga na 8. Yoka Ecclésiaste ndenga lobi. Une bonne réputation vaut mieux que le bon parfum et le jour de la mort que le jour de la naissance. Mieux vaut aller dans une maison de deuil que dans une maison de festin, car c'est là la fin de tout homme, et celui qui vit prend la chose à cœur. Vaut mieux le chagrin que le rire, car avec un visage triste, le cœur peut être content. Na mukana na witeni ya Muambe, ya 8 alobini verset 8 alobi boy. Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Mieux vaut un esprit patient qu'un esprit hautain. Na mukana na yambo balobi ke basakoli balobati na kolo Yesu. Na mukana na Yohani kolo Yesu alobi lisusu ke makomi nyonso ekomama o basakoli basakola nde tina na ye. Ah, soki basakola tina na ye o pe azali mosakoli, azali pe prophète, asakola pe donc soki sakola pe tina na kolo Yesu. Maintenant totala mosakoli oyo alobi boye abike ezali malamu kokene na ndako o ezali na matanga ke sika o bazali kosepela. Ezali malamu kokene na ndako oyo bazali kokanisa, bazali kolela kufa ke na ndako bazali kosepela mbotama. Soki makambo seloba mapona kolo Yesu Masia, maintenant tozwa kolo Yesu Masia tokotse kati na lisakoli wana. Ndeko nanga zwa kolo Yesu Masia kotse kati na lisakoli ya Ecclésiaste. Abike ezali malamu tokene na ndako oyo bazali kolela kufa ke na ndako oyo bazali kosepela mbotama. So tozwi kolo Yesu tokotse na kati wana tokososola ke elingi sema kobake ezali malamu tokene na ndako oyo bazali kokanisa kufa ya kolo Yesu Masia ke na ndako oyo bazali kosepela mbota ya kolo Yesu Masia. Ndekolandi eza makomi biso totengi ka makomi nde tozali kolimbola oyo makanisa ezali kati na makomi. Makomi nde lobi ke makomi nyonso basakola pona Yesu Masia. Oyo totangi ezali lisakoli ndeko oyo azoko sakola lobi ke ezali malamu kokende na ndako ya matanga ke na ndako oyo ezali kosepela mbotama. Soki asakola nde pona kolo Yesu Masia. Donc soki ayebisa biso ke ezali malamu tokende sika na ndako bazali kokanisa kufa ya Yesu Masia ke na ndako bazali kosepela mbotama na ye. Oh, kufa ya Yesu Masia ezali ni kufa ya Yesu Masia nde ezali elako obiso tobengaka Pasika. Et puis mbotama nde yango tobengaka Noël. Nde biso nde tosepelaka na tango ya lelo oyo. Donc esengeli na biso atanke ba Kristu tosepela mingi tokanisaka mingi penza kufa ya Yesu Masia ke kosepela mbotama na ye. Pote kolo Yesu Masia atako abotamaki. Mais soki penza akufaka penza te pe asekwite mbele kondima na biso ezali pamba. Nde toma Paul alobi abike soki Yesu Masia asekwi akufi pa asekwate kondima na biso ezali pamba. Donc kondima na biso ba Kristu efandi penza te na mbotama na ye, mais fandi plutôt na kufa pe sekwa na ye. Nde kondima na biso seke fandi solo mbotama ezali malamu muto mosusu aoba me soki abotama ete ngai pe akokufa te ya solo ezali malamu kobotama na ye. Mais yoka nde nkolo mukanda na Nzambe ezali koloba na mukanda na Ezekiel nkolo azali koloba ke ye atalaka mingi suka atalaka ebandeli te atalaka suka na mukanda na Ecclésiaste pe balobi yango na 8 totangi balobi ke suka nde eleki malamu ke libande. Oh, suka ezali sika moto akufaka tango moto akufaka libandeli ezali mbotama ya moto suka ezali kufa na ye. Mais makomi alobi ke Yahweh Tata Nzambe atalaka nde suka lolenge moto asukisi no teke lolenge moto abandi. Alobi na mukanda na prophète Ezekiel alobi ke moto atabandaki malamu soka suki mabe akobosa na malamu nyonso ya sala akopesa ye etumbu na mabende nga sukeli. Mais soka bandaki mabe abongwani asukisi malamu alobi akobosa na mabe nyonso asaki ne bandeli akopambola ye na malamu ya suki nango. Donc eza pe lolenge mo kolo Yesu akoka kobotama na ye. Mais soki ekoma na ekulusu ndenga lelaki alobi papa
soki olingi longola pasi oyo bosoka alobaki ke non papa ndenge pasi oyo namoni yango boye na ndimi na ngai yango te. Donc mbotama na ye ata botamaki engeza penza na engeza penza na lokumu te to engeza penza na lobiko te kati na biso. Mais Yawe nde abana kotala lolenge ni nkolo yo sakosukela. Exe akomema mokumba na tina so akondima akufa. Amema mokumba ya masumu ya batu nyonso akufa anyokama. Pote lobiko eya na nzela, lobiko eya na nzela ya mbotama na Yesu Masiya te, mais lobiko eya nde na nzela ya kufa. Pe liseko ya Yesu Masiya. Nde esika mbotama ye. Tala tina lonenge toza komona ke biso ba Kristo ya solo penza na kolandana na makomi esengeli na biso kosepela mingi eleko ya Pasika o ezali kufa ya Yesu Masiya ke eloko ya mbotama na ye. Metana lolenge mokili esali. Bandeko so komona mokili mena etalisi biso mbotama eloko nzambe azokopesa ngo penza na tina mingi te. Nde yango mokili oyo ematisi yango penza ekomisi yango eloko ya lokumu oyo mokili melobelaka tina na yango. Metala tango eleko ya kufa eza kaka eloko moko eleka kaka biko eya na nzela lobiko eya na nzela ya mbotama na Yesu Masiya te, mais lobiko eya nde na nzela ya kufa pe liseko ya Yesu Masiya. Nde esika mbotama ye. Tala tina lonenge toza komona ke biso ba Kristo ya solo penza na kolandana na makomi esengeli na biso kosepela mingi eleko ya Pasika o ezali kufa ya Yesu Masiya ke eloko ya mbotama na ye. Metana lolenge mokili esali. Bandeko so komona mokili mena etalisi biso mbotama eloko nzambe azokopesa ngo penza na tina mingi te. Nde yango mokili oyo ematisi yango penza ekomisi yango eloko ya lokumu oyo mokili melobelaka tina na yango. Metala tango eleko ya kufa eza kaka eloko moko eleka kaka mingi kaka ba Kristo bayibi, me ba mokili mosusu pe bayibi te, ba pagan ebele pe bayibi te, me tala ba pagan de bayibi mbotama Noël. Bayebi penza Noël mingi. Oh, ya motuya ezali penza Noël te, ndenge makomi elobi ya motuya ezali nde eleko ya Pasika. Momoni monguna nde akota na kati ya mitema ya batu po abungisa biso o ezali ya motuya epai na tata Nzambe. Tolobi teke Noël kokanisa yango tozolo bateke ezali mabe to bato basala yango basala lisumu te. Tolobi makambo ya lisumu te, mais toza kotaisa posa ya tata na Nzambe ezali nini na kolanda na makomi. Posa ya tata Nzambe ezali nini? Pona nini monguna acha penza sete likolo ya Noël? Po ayebi ke makasi ya tata Nzambe ezali puna te. Po ayebi ke Noël eza nango malamu kobotama, mais mingi kufa na Yesu Masiya parce que basako lebele pe babotama. Mais moko te andima komema mokumba wana. Non seulement kondima mais kokoka komema mokumba ya masumu ya batu nyonso moko akoka ngo te. Nde tolobi ke biso kondima na biso atake ba Kristo eyete na nzela ya mbotama ya Yesu Masiya kasi ye na nzela ya kufa pe lisekwa. O ndeko tala mbotama ya liboso eza Noël yango eza mbotama ya liboso, mais kufa pe kosekwa ya Yesu Masiya ko lisekwa na inde ezali mbotama ya mibale. Usola ndeko Noël ezali mbotama ya liboso, mais Pasika ezali kufa pe sekwa lisekwa ya Yesu Masiya ezali mbotama ya mibale. Siko mituna biso ba Kristo to bikisama na mbotama ya liboso to na mbotama ya mibale. Nde na mbotama ya mibale nde Bible lobi ke oyo akobotama lisusu ya mbala ya mibale te, oyo akobotama ya sika te akomona bokonzi na Nzambe te. Ayebise soki moto abotami ya mbala mibale te, soki moto abotami ya sika te akomona bokonzi na Nzambe te. Omoni siko kobotama ya mbala mibale to ya sika yango nde eza motuya na miso ya tata Nzambe, po yango nde moto ezokotisa biso na bokonzi na ye. Nde nkolo Yesu kobotama ne ya liboso eza mabe te, mais mingi nde mbotama na ye ya mibale tango akufi asekwi nde mbotama ya mibale eye. Mbotama ya mibale yango nde moto ememi lobiko kati na biso. Yango na alobaki ke eyipa azosenga na biso ke moto alingi kokota na bokonzi na Nzambe esengeli pa botama mbala mibale lolenge ya botami mbala mibale. Oh, mbotama ya mibale ezali na nzela na eleko ya Pasika na Noël te. Omoni ndeko
kasi mokili pona kobungisa biso makanisa tata nzambe pona komema biso mosika apesi lokumu mingi na mbotama ya liboso oyo ezali Noël mais mbotama wana eza na litomba penza ya makasi te na bomoi na biso donc peut-être ozomituna tozwa exemple moko omoni ntango tobanda otala bafilme oyo tobenga ya Yesu Masiya oyebi na ntango kala toyebi ke ezali nango ye nkolo Yesu te mais bato kaka batona filme wana mais ntango nde bazokolakisa eloko babandi Yesu abotami ti ayo kokoma na suka akufi na ntango nini oyo ebandaki kolekisa bato ebandosala bato mpasi mingi ntango nini oyo bato babanda mpenza kopesa bomoi na bango epai nkolo Yesu Masiya eza te ntango bayebaki nkolo Yesu abotami te ata ntango tokenda koteya so etei motu ke nkolo Yesu abotama aomona yango eza kaka normal ndemo mais ntango tolobaki abotami andimaki kokufa mpona komema mikumba na biso esika nde ya motuya nde yango wana ndeko okoki komema koteya moto te sango malamu sans kolobaki Yesu Masiya akufaki mpe asekwaki akufaki mpona bapasi na biso asekwi mpo ete biso tokota bokonzi na Nzambe yango nde ezali oyo ya motuya ya sango malamu or eloko ya mokokufa mpe kosekwa ezali nde mokolo ya Pasika na eloko ya Pasika ezali ya Noël te okomona ke nde na ntango wana nde bato bapesaka biso nyonso topesa bomoi na biso kaka te mpo bayisa biso ke andimaki kokufa mpo amema mikumba na biso ozokomona me mokili elingi kolonga biso makanisi wana kotalisa biso makambo mosusu eza mpenza na ntina te epesi yango lokumu me oyo eza ya motuya mpona bomoi na biso mpe kondima na biso surtout mpenza kondima na biso bakristu nde mokili alingi konéglige yango kotia yango pembeni bonkolo Yesu Masiya ye moko likanisi na ezali nini eske esengeli tosepela mbotama na ye to tosepela kufa na ye esengeli tosepela Noël to tosepela Pasika na biloko mibale soko likanisa kolo Yesu ye moko ezali nini tokanda na ye moko na monoko na ye alobeki nini tokena mukanda na liki toza kotanga mukanda na liki 22 19 to pe liki eteni ya tuku mibale na mibale na 19 to zomi na libwa totangi na kombo ya mokonzi Yesu Christ. Ensuite, il prit du pain. Après avoir rendu grâce, il les rompit et leur donna en disant, ceci est mon corps qui est donné pour vous. Faites ceci en mémoire de moi. Moni. Kolo Yesu yemo azali ko ozali na iloko ya Pasika. Tango akati lipa abuki lipa pe apesi bon keno ya vino pa apesi pa bibo mela vino oyo soko tangi na sana po tango penza te tozuka ke tenyo soko tangi l'histoire no okomona ke apesi bango vino bibo mela oyo ezali vino ezali elembo ya makila na ngai bo sala ka bo po ya kokanisa ngai pe akati susu lipa lobi oyo ezali nzoto na ngai elembo ya nzoto na ngai abi bo sala ka boy po ya kokanisa ngai bo sala ka boy tango ni bo po ya kokanisa ni kokanisa pasi na ngai paso nazali komema mikumbo nazali komema pona bino abeki teke no to kanisa yin lolenga botama te ko botama to bi ezali mabe te mais kolo Yesu ye moko azali ko bake to sala ka bo po ya kokanisa ka tango nyoso to ko sala ka lisanga abite ke tango nyoso bo sala ka lisanga bo kanisa lolenge na botama ka te mazo bake tango nyoso bo sala ka lisanga bo kanisa lolenge nazali nini lolenge nazali kokufa pona bino lolenge nazali komema mikumba na bino na ekulusu tala ndeko likambo tonga tosola na bino kolandisa maloba na Nzambe solo mbotama ezali malamu solo kokanisa mokolo moko tata Nzambe akanisaki mpe mokili po akokisa elaka na ye parce que mbotama kolo Yesu solo ezali elaka apesaki kobanda mukanda na Genèse basakola baloba ebele ayibisa mwasi ke mwana akobotama na nzela na yo na kotia binemi boyokani te nyoka na mwana akobotama na nzela na yo ya konyata moto ya nyoka pe nyoka koswa ye na likolo ebanda buda mais
kasi pona tata nzambe kobota ezali malamu mais kokufa nde eleki nde na likanisa tata nzambe donc kokufa nde eleki mingi kobota ezali malamu mais kokufa pe kosekwa koyo yango nde eleki mingi nde kolo yesu azokoloba ke tosalaka boye mpo ya kokanisaka ye na eleko nini ya mbotama na ye te kasi na eleko ya kufa mpe lisekwa na ye nde tobi ke kondima na biso bakristu efandi na mbotama ya kolo yesu masiya te kasi kondima na biso bakristu efandi na kufa mpe mbotama ya kolo yesu masiya. Tala likanisi na kolandisa maloba na nzambe likanisi oyo biso tongaki maloba tonga tokabola na bino ndeko peut-être yo bakotuna yo Noël est-ce que ezali malamu to te tosepela nango to te est-ce que eza mokolo ya nini te mokolo nyonso wana eza makanisi na bato mais totali na kolandisa maloba na nzambe posa ya nzambe ezali nini. Noël tokanisa yango eza nango lisumu te kokanisa yango to kofete nde tosala mais tolobi ke na makanisi ya tata nzambe posa ya tata nzambe ezali mingi tofandisa nde biso nde esengeli topesa lokumu mingi na mokolo ya paska na eleko ya paska nde bato bayeba ke eza na mokolo moko moto moko andimaki kozwa mikumba na biso komema wana kokufa konyokwama kokufa mpo na biso mpe asekwaki na nzela na ye nde biso tozozwa bokonzi na likolo. Tala eloko ezali ya motuya na oyo nyonso ekoki kokomama bible kobanda Genèse ti Apocalypse suka makambo nde ya motuya ezali kaka yango wana ke kolo yesu andime kozwa mikumba na biso andime kokufa konyokwama mpo na mikumba biso mpe asekwaki nde na nzela na ye kobotama ya mibale nde ezokopesa biso nzela na bokonzi ya likolo. Tika te papa tata nzambe apambola bino na kombo na kolo yesu masiya yo kolanda biso vraiment soko pamboli na partage oyo kabola yango na bandeko mpona nini te chaîne na biso mpe ezali wana mpona nini te omikomisa mpe mpo ete mbala nsima ntango liteya mosusu nzambe akotya biso na motema ya kokabola na bino ozala mpe baoyo ya liboso ya koyamba yango kolo apambola bino tomona nini mbala nsima. Ciao. Très clair.